Nyonso asali. Kotala mpe kaka libanda te, abe baconcert ebetamaka public mpe yaka. Kasi tomonaka mpe baconcert yango te. Tokɔta sikoyo na YouTube, totala mpe baconcert ya Kini oyo Fally abetaki awa, oyo Héritier abetaki awa, oyo Ferre abetaki awa, mpo bango nde bachallenger ya Fally. Ozomona, jusque là ils n'ont pas le niveau de Fally. Omoni kote oyo, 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 esalaka mo équilibre. Mais yo omoni kote tum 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 tum, kote ta tim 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 tim, kote pe tum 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 tum, kote nding. Bon, yoka na bandi Fally mpo babetaki na Gabon, image yango wana. Bosiko samedi yango kaka, weekend yango kaka, Ferre abetaki wapi? Tya image. Héritier abetaki wapi? Tya. Bango nde bachallenger. Tya image. Fabregas abetaki wapi? Tya image. Ezoya kaka te. Fabregas na studio. To bapareil nde kale. En tout cas, nga mpe nazo comprendre te, Stemay. Nga mpe nazo comprendre te. Donc ce qu'on peut dire clairement, baza adopté te. Ils sont pas adoptés. Par qui? Non, ils sont pas adoptés par le public. Et puis tant balobaka Karine afingaka, oui, ezo vexé, eza conflit, eza conflit clair et net. Karine aza na binemi ebele, kolia mwa limite ezalaka te wana, atiaka ata mwa limite moke. Po ndenge akenda na famille ya Werrason, ndenge akenda na Fally trop, bafana ya Fally basepeli, bafana ya Werrason basepeli. Koswana, koswana, mon frère, otalaka na solution. C'est vrai. Maxi Bio Café, omoni produit oyo esalami na Belgique, bazwi mayele na bango, batie nzoto ya na mwa mavoiron, faiblesse sexuelle eza na kati nzoto, mpe de diabète oyo nga mavwaka na nzoto nango, nzoto ekota bikila ekoyede yo. Ozwi mai moko ya moto ya moke, otie na tasse, ofongoli mai moko tiède neti mwa chocolat moko boye, oya na mwa goût moko elengi boye, omeli. Ntango okomela, quelques minutes après opemi, osentir ke biloko elongwa na mokongo, ezonga malema, ozongi ndenge moto azalaka. Place baoteka Max Bio Café, okomona baoteka Etu Max. Ofongoli yango, okofi bango ndenge mwana amelaka libele. Ntango ekosila, vas-y. Moi, solution na biso. Merci Bio Café. Ezongisi sourire na ngai. Nzoto esengaka ekila te. Soki olingi ekila elongwa na nzoto, tala solution. En tout cas, solution ya baproblème ya santé na bino, c'est Maxi Bio Café. Trouvez ces produits une seule adresse, chez Zwaka. Nous sommes sur l'avenue de la Nation numéro 12, Kinshasa Gombe, référence City Market. Nous sommes juste en face du centre Wallonie-Bruxelles. Maxi Bio Café, la solution à vos problèmes. Il y a tout dedans. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko, tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site F moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyandankala, twende! X Bass, Marandura. Abonnez-vous massivement. Awa nde source. Bakita plein na terrain. Ba récolter ba information ya vrai, s'il vous plaît. Donc Total Afrique Info, info ya Afrique ebimaka, info ya Afrique ebimaka. Excellent fidèle internaute, merci de nous renouveler votre confiance et fidélité. Nous sommes très heureux et très reconnaissants par rapport à votre soutien, mesdames et messieurs. Vous êtes branchés sur www.africainfo.net. Laissez-moi bien sûr dédier cette émission à M. John Lessé, notre diaspora qui nous vient bien sûr du Brésil et est avec nous ici à Kinshasa, qui nous assiste bien sûr lors du tournage de cette émission Analyse, analyse bien sûr version Mbuta Likasu, un analyste que vous aimez beaucoup. Nous allons parler de plusieurs sujets bien sûr au cours de cette émission Analyse. Nous allons commencer par la rencontre de notre sœur et compatriote Didi Stone, la fille de Koffi Olomide avec Rihanna, la star américaine, mais également avec Kylie Jenner, voilà, de la famille Kardashian, mais également la production de l'artiste et musicien Fally Ipupa, elle professeur bien sûr au Gabon. Vraiment une réussite totale. Merci. Nous allons parler aussi bien sûr de la fermeture de la page et de la chaîne YouTube de notre sœur Karine Mokonzi, pourquoi pas du nouveau single de l'artiste et musicien Robinho Mundibu, elle, Généralissimo, intitulé Misu na Misu. Tokolobela kaka awa na kati émission bien sûr Analyse avec Mbuta Likasu. Mbuta, bonjour. Ouais, bonjour Franck Stemay, bonjour na internaute nyonso ndenge bolandaka biso d'habitude, ndenge tokóma na biso libota, tokóma na biso famille, kiennemi eza te, kofinga ebimina bosi bocomprenake moto yango mpe libumu eza nango kofinga ndenge nini ye moko ayebi na ye officiellement. Donc et puis mingi mpe baanalyse déjà nga basi bacomprendre ke mbuta kuta tofingi nosali no eloko te mpo afingaka te. Ondenge obangaka kofinga. Eswaka. Chaque émission oinsistaka sur yango. Eswaka. Eswaka. Eswaka, surtout bafinga na moto abandage ya oyebi kiti parle mpe péri parle mpe nga nafingaka te. Sikoyo bazomamikanga missile. Bafingako nini? Ah bon, ngai sikoyo eloko ya bien mpa na ngai na reconnaîtra trois biloko chez nga oyo nga moko na miyebela vana ya analyse yango mpe kaka bato bafinga: otali bumu lokola jibe, otali bumu lokola soki nini, oyokala to kokóma lokola bokecu o. Donc nayebi so namona pa bongo régime pasi ya Frank. Quand même, hein? Namekaka mena nakiti ata demi kilo te. Non mais c'était juste pour amuser la galerie, mais normalement toza na esengo trop parce que mingi bacomprendre ke bandeko na biso oyo Frank na Mbuta makambo balobaka bavexaka na bango bato mitema bato te. Et puis surtout tosengaka mpena na bato bacorrige biso soki mwa erreur, bacorrige. Neti jour wana tosalaki mwa analyse concernant makambo ya couple Buloba naa na point mo naloba ya makambo ya nzembo ya Werason ayemba eongebe ngebe ongebe ke nga siko na confondaki ke Wera ayemba ngo liboso, frère Patrice ayemba nsima, ke motu mpena acorrigeanga, alobi: "Non, ndeko nanga Mbuta, osalaka analyse bien, mais kotana osali mo erreur, Wera ayemba na nsima." Donc frère Patrice abimisa yango liboso, après Wera aya koyemba na biso. Baza kaka même famille. Ngebe ya nani ekotisa mbongo, ya Wera to ya Patrice? Soki mpe ngebe ya Patrice ekotisa, ça va kaka. Soki mpe ngebe ya Wera ekotisa, ça va kaka. Bana bakenda classe. Alors mpona kobanda intro na nga, nazofélicité kaka the Queen of California, Ada Nene, the Queen Ada Nene. Ndenge mpe mikolo nange nayebisa bato nyonso, soki olingi olanda baclip ya Mbuta Likasu, baconcert, makambo nyonso donc ya Mbuta Likasu, soki mpena bolingaka nga, bosabone na www.africasystem tv.com. Donc soki bolingi, soki mpena bolingaka nga, bomatisa na babone kote wana. Donc Africa Info eboti Afrika elenge ya nani, ya Mike Lokama, malgré ndimaka te. Afrique Info eboti basinti yaka pashi. Afrique Info lelo eboti Africa System Télévision, donc Africa System TV. Oyo mpe nayebi kalingaka ma Mbuta Likaso olingo mpo kobenga ya baconseil ezalaka bien et puis bowumelaka na communication yango awa. Mais ya western bawumelaka te. Oyoka 2 minutes Mbuta apesa kombo, oyoka 2 minutes Mbuta azwa code, mais oyo ya baconseil oyoka 2 heures du temps. Mbuta vraiment côté wana okendaki te, eza bien. Siko bawana sikoyo Soutien na bango, bakende na basabone. Merci beaucoup, Mbuta. Osalaka plaisir ko biso mpe tose retrouve mpo wana, parce que bino kaka Mbuta Likaso sila, Mbuta Likaso sila, bona kobimisa album yango ndeni soki mbongo eza te. Donc bino kaka. Merci. Merci de Queen. Merci Mbuta Likasu, clin d'œil spécial également à Kelly Kungistone qui nous vient du Haut-Katanga. Na précisément, voilà. Lubumbashi, place tremblement de terre esalamaki hier. Hier, hier dimanche. Tremblement de terre. Tremblement de terre il y a 5 minutes, je crois. En tout cas, ekomi risque na Congo. Masumu eleki na ba tremblement de terre ebandi osalama. Ekomi mobulu. Ti tokomona bato ya mapapu bakiti awa. Merci beaucoup, Mbuta. Encore bato bakota banini ya bajardin botanique, bamona angelo, bakolia ye, bakoconfondre ye na ndeke. Merci beaucoup. Donc nalobaki na de na annonce na nga, Mbuta Likasu, tokobanda na sujet oyo peut-être bato ebele bazotire attention nango te, rencontre ya sœur na biso Didi Stone, la fille de Koffi Olomide, oyo bakutanaki na Rihanna. Bon, na circonstance oyo bakutanelaki etali biso te, mais au moins rencontre wana, je pense que c'était bapolémique ebele. Tomoni bafoto, bavideo etamboli na batelefone na bacongolais ebele, basepeli. Enfin, rencontre wana, est ce que ekoki komema quelque chose na vie ya mwana artiste na biso Koffi Olomide? Bon, na respect toza nango mpona bainternaute, fo longola na terme wana ke etali biso te. Moni biso osalaka analyse mpona bango. Non, rencontre, ça veut dire que biso nalobeli circonstance oyo bakutana. Ouais, etali biso kaka mpo tovandeli bango. D'accord. Ozo etalaki biso te, tongana todinyata Didistone Karao, mais yo longo oza intelo, yango na rappele mpo erreur ezalaka kaka. Merci beaucoup. En tout cas, ngai eloko ekamwisaki ngai na ebandeli, ntango Kofi wana oloba na émission basalaki oyo bayambaki epa 4 journalistes, abamonaki Didi Stone naki mpena Rihanna abenge mpena, donc azoloba nde mpena Didi Stone, ton père boye boye. Bato oyeke bamisu bamoni mpena Kofi, bato mosusu mpena batraita Kofi. Donc oyebi batente wana tobanda kosakana na bango tana tozala bana mike, ozwi banzete ozobinisa boye. Bamisu batraita ye de marque wana. Mpo na nini? Vi akosa liboso makambo ya Paf Dadi, omoni erattrape ye mpo na 2001 ou 2 comme ça. Vi abetaka eloko moko boye, Paf Dadi abengaki nga, fai tokutana na restaurant moko boye, mais nakendaka te boye, biloko mwa marque wana. Sikoyo bato bazwa image wana, bazongisa, bakola yango na babetaki masolo ya Rihanna na mwana na ye. Alors na mwana na biso, hein? Donc tosalaka baerreur te. Donc esalaki flamme. Siko nga nazali na mwa maîtrise na otala, nazocompare temps oyo révolu au Congolais ya awa, parce que Congolais ya poto asa ayebani makambo kala. Congolais oyo azalaka na poto to Congolais oyo azalaka na, tolobaka Congolais diaspora, azalaka ne ja na avantage ya makambo. Kokutana na Rihanna ekamwisaka bango te. Kokutana na Michael Jackson ekamwisaka bango te. Kokutana na bastar ya cinéma ekamwisaka bango te. Babanaliza yango. Biso nde oyo tozalaka awa, oyo toza badiaspora te, tomona yango impossible. Donc onde okutani na leki ya Yezu. Nga soki naki na mwa maîtrise moke. Pourquoi? Parce que nayeba yango ke na l'an 2000, soki napesa Shagi mbote mbala liboso na vie, c'est grâce à Willo Longomba na Nairobi, na boîte moko Florida 2000. Bato tu baa na Kenya bayebi boîte wana. À l'époque nga nazala na succès, nasala album ya Position de Tir, nakenda na tourné na Kenya, tobetaka na Bomas of Kenya. Ba Awilo Longomba betaka na parc ya Kisumu. Parc wana, Frank, ekocontenir ata 20 000 personnes. Siko Shagi mpe ayaka wana, abetaka na Nairobi. Siko na soir nango, baproducteur nanga bayebisi nga no Femland Group, napesi bango mbote, nayebiki bakolanda, bayokaka mpe mwa lingala, quelque deux personnes kuna. Babi nanga: "Mbuta, fo tobeti tour na butu parce que Awilo aza awa." Nga mpe nayebisi bango: "Oui, nayebi ka Awilo aza awa, comme c'est ton grand frère, tobetisa yo tour, peut-être place akozala, bokokutana, bozwi mwa bafoto." Tututu toke na boîte wana, balakisi biso place Awilo avandaki na Shagi. Oyebiki na ya boye, namona deux bogar na kraka, batali mpena vie na nga Awilo Longomba na Shagi, bana mapasa to nini. Donc nandima te. Tala kaka de Mbinza Delvo, Mutalikasu tourné na Kenya, namona na Shagi na Awilo bavanda, des beaux garçons na biso dégâts. Sikoyo naondima te, napesa vie nanga Awilo mbote, vie nanga Mbuta, vie wana tellement azalaka mpe gentil. "Mbuta Likasu, pesa mpe vie na yo Shagi mbote." Wana azoloba anglais, azalaka agité, hein? Oh, ondira ayebi yo, mayebi na yo te. Napesi mpe mbote. En tout cas, nalavaka liboko te 3 jours. So nalave, nazokanga bandage na liboko na tie boye mpo solo ya parfum wana etikalaka kaka. Eza ba biloko moko bato bavoyageaka mingi bakamwaka makambo wana te. So omonaki bacommentaire ya kofinga Kofi na se, eza bacomplexe, hein? Et puis bato bavoyageaka trop te, deux, et puis bato baza enfermé na esprit. Nde bango bakomantaka nano na ndenge mabe na babiloko ya marke wana. Yo oza na preuve moko te ke Kofi azokosa. Mais attention. Pourquoi oya koavouer awa ke Kofi aza renchérir? Mais toyebi ke kala mpe tobandaki lokuta wana euti na monde musical, mambo ba faux disque d'or. Oyebi ke bino baartiste bokosa biso to na makambo wana. Lelo toyei comprendre grâce bien sûr à internet na bien sûr na technologie ndenge évolué, toyei comprendre que disque d'or asolo fo ezala certifié. Mais avant, tomonaki bamensonge oyo ezalaki na monde musical. Quelque part totikala mpe na mwa image ya mabe envers vous les artistes. Qui te dit que bato baza na diaspora wana bayebaka déjà te ke badisque d'or mosusu ezalaki lokuta? Il savait. Biso nde toyebi omoi te na kotoloba ngo na début. Biso bato toza na difficulté ya kodécouvrir monde, tozalaka rapide mpona kointerpréter mabe. Eza na bato mosusu baza badiaspora, bazalaka na poto, mais baza fermé na esprit. Badécouvraka makambo te. Bango mpe bafingaka bato ya liboso. Mais nayebisi yo, même na Kine awa, eya na bato baza ouvert na esprit. Ozwa idée te. Eza na bato bayebi makambo na kisasa oyo okokosa ye te. Na poto mpe wana ozomona wana, eza na bato batalaka mpe baanalyse na biso oyo. C'est des gens qui réfléchissent lokola bamagicien et puis bandimaka biso. Donc napesi Nzambe merci. Eza na bato misusu bayinaka biso sans ke bayeba. Alors likambo Kofi alobaki mpo na Rihanna na mwana na ye Didi Stone Nike, mais eza normal. Tomoni ba Rachel Mwanza lelo, grande actrice, affrontaka bato ya bahollywood, akenda bafestival de Cannes, bazalaka shega na matonge. Tomona baathlète mosusu babotama botama na baÉtats-Unis wana, bauta dans le néant, baza mpe na bafamille, baa mpe na bandeko oyo bamona mpe bastar wana. La preuve, to wana Fally auta Bandal, aémergea, bato bafingafinga ye mawelisa mawelisa, alela bafoto, alela bafoto, alela kosala baimage na bastar, alela kosala baimage na bastar, alela boye, alela boye. Lelo tomoni kaleki bato na goal average ata ya 60 bi. Mpo na nini mawelisa? Moto wana obenge mawelisa eza moto aza fermé na esprit. Le temps moto yango azofungwama sikoyo, parce que eza na bato ebele babengaka ye mawelisa, le temps bazomifungwama sikoyo, bazobima ridicule. Bato bayokaka bango ntango baobenga Fally mawelisa. Fally mpe babenga Papa Wemba mawelisa te. Azalaka na mpe ya son âme, eza exemple, azalaka na Peter Gabriel, akutana na bagrand star ya monde oyo. Pourquoi babengaka ye mawelisa te? Papa Wemba osala baémission minene, bataratata banini, donc abeta baétape moko ozwa idée te. Babengaka ye mawelisa te pourquoi? Complexe d'infériorité. Congolais mingi, pourcentage ebele, balingi kofongwama te na esprit. Eza mabe. Non, mais eza na moto mosusu mpe naboyi ne kaka kofongwama. Ata obeti ye fimbo, aboyi ne kofongwama, aza ne kaka ndenge wana. Bazali oyebena na France boye, intégration, pardon, intégration eza nango yango liboso ya porte na ye, abona yango, atikali ne kaka vie yakuza ya mai ya zelo to ya sanga mamba, atikali ne kaka ndenge wana. Eza bien te. Monde yango toapprenaka mpona koyeba, toapprenaka mpona koavancer. Yango tokenda baclasse. Soki ezala mpona bongo te, mbe tokenda baclasse. Alors Didi Stone Nike, c'est normal. C'est une fille d'abord qui n'est pas née na maternité ya Bumbu, ya Delvaux to ya Gomba. Abotama na France, na hôpital américaine. Déjà avantage azalaki nango, atangaka na baekole ya bien, afréquentaka bato ya bien, elle a des visions. Donc c'est normal que Didi Stone na papa na ye banzela ezala boye. Kofi aza na banzela boye etanke papa, mwana Didi Stone na ye kaka na banzela boye. D'abord yo oyebi bana poto nde bazalaka, balingaka koapprendre noki, balingaka mpe kodévelopper rapide lokola train. Alors mwana aza deya na makila wana ya bastar. Qu'est-ce qui va l'empêcher akoma mpe star? Aza na plus de chance. Tomoni bana bastar ebele bakomi mpe bastar. Donc Didi Stone Nike ye moko na barelation na ye, na nzela asali na vie na ye, akoyebana na bato ayebani na ye, eza impossible te. Donc soki Koffi azwaki chance te ya koaborde ba Rihanna, ba P Diddy, ba Jay-Z, mwana ako aborde parce que déjà vie oyo avivaka nango na makambo azalaka nango asalaka, c'est facile à atteindre ba niveau wana. Eza mpe kaka Didi Stone ye moko te, eza na bana ya bandeko na biso ebele baa na poto wana, niveau bazo émerger intellectuellement, ozwa ibe te, baza na barelation ya kosakana te. Eza na bacongolais mosusu mpe basolaka na baobama. Yo koyeba ndeni baobama mpe baa na bainstagram te, baa mpe na banzela oyo ezalaka akosola mpe na bato. Nzambe atracela bango te kaka basolaka na baaméricain. Il y a des Congolais avancés, ba docteurs, ba nani, ba hommes d'affaires, ba solana, ba grand bato neti Fernando Finda, le véritable Congolais Ntotila. Nga nayebi kasolana ba président ebele. Ngai namona image ya Fernando Finda na président ya Namibie. Alors qu'est-ce qu'empêche bacongolais ebele mpe bazala intégré ndenge wana? Donc ngai, mpo na nga, excusez, hein, toa na Congo, donc tolongolaka kaka. Mais mpo na nga, totika débat wana ya koniaka mutu. Ntango oyoki likambo, tovérifiaka, to tocroyaka na eloko oyo tomoniki eza nango mpe abordable. Tobanalizaka, tomonaka makambo mosusu mpe eza nango normal. Ozomona, tomonaka makambo nyonso pasi te. Alors, direction oyo Didi Stone naika azwi, ndenge toloba tout à l'heure, parce que toyebi déjà que depuis, je pense, aujourd'hui il y a 2 ans, azalaki déjà la fille la plus stylée d'Afrique. Voilà, neti point wana. Bafollowers ebele. Oyebi ke bato bakotelango doute. Ouais, bien sûr. Bato bakotelango doute. Pourquoi? Nga namona bato bacompara. Bon, nayebi te branche oyo bapubliaka Didi Stone ezalaka branche nini, nayebi te. Mais ce qu'on sait na Afrique, Afrique eza monene. Afrique eza na 54 états. Afrique, surtout Afrique anglophone, baza trop évolué, hein. Peut-être makambo ya Didi Stone ezalaki na branche moko boye tierce, mais tokoloba mpe kaka te kazalaki la plus stylée ya bafille nyonso Afrique. Non, là c'est faux. Mais na branche wana nde peut-être babimisaka ye la fille la plus stylée. Mais vie na biso mopao, ndenge atiela yango commentaire, avérifiaka mpe, atiaka mpe commentaire ya mbangu mbangu bongo te, parce que bakofinga ye mpe. Eza na babranche ebele na Afrique eplébiscitaka bato na badomaine ebele. Donc peut-être ya lokola kora te. Soki ozwi kora, elingi oloba koleka Afrique mobimba? Non. Eza mpe na bamakambo mosusu mpe basalaka oyo kora etali bango te. Oza comprendre? Donc elingi oloba ke na babranche ebele oyo eza na Afrique awa, parmi babranche wana moko baplébiscitaka ye na Kampala la fille la plus stylée. Mais est ce que na babranche nyonso? Non. Soki ezalaki na babranche tu, mbe balobango na bajournal télévisé, mbe bakomango na banewspaper ebele, bajournaux ebele, mbele toyokango ndenge mpena, mbele balobelango ntina ba CNN, ntina bachaîne mpena okenda. Ozo comprendre? Mais loko elobama nango kaka na mwa makambo mike mike. Donc c'est que eza na branche moko tierce oyo baplébiscita mwana. Mais c'est déjà dans les bons, C'est déjà dans les bons. Parce que ntango asala ja makambo ndenge wana, elingi olobaki les plus pire ezoya. La preuve en etala ye Leo na Rihanna, ebele bafingaki. Mais ntango bamoni video, obike ntango bafingaki: "Ah, tolingi tomona photo." Bamoni photo. Surtout vie nanga ya Lucien Chamos, très branché na makambo ya ndenge wana. Bi petit, moi je crois en ça. Ya Lucien, je te salue, je vous salue. Petit, moi je crois en ça. Pourquoi? Natuni ve pourquoi. Abi mais ma fille aussi, on a, bon, après nakoloba makambo na ye te. Nalobaki toza na bana basolaka na bastar wana sans complexe, baza mpe na bafoto na bango bakutanaka. Donc eza étrange te. Ndenge nazwaki mwa conscience, ah non, bato bamo réclame: "Tolingi tomona video, tolingi tomona video." Video yango wana, pan alemba mo minoko bwe mo ndenge bapesi mwana raison. Donc mwana wana, makambo asalaka en dehors ya classe eza lokola bana ba Blaise Bula lelo. Qui peut vraiment, na anglais baloba believe, donc qui peut croire que lelo Junior Bula akozala grand beatmaker, asalaka babeat ya bamusicien évolué oyo mpena baa na succès na bafrance wana? Nde nakondima yango oyo asalaka Junior Master de papa oyo Blaise ana obwaka. Mais ye moto asala babelle fille ya Fally te, chéri na ngai, bébé na ngai, bajeudi soir, eza Junior moto asala yango. Mwana Blaise Bula. Mwana Blaise Bula. Donc Gims lelo, mwana vie na biso Janana, nani akondimake vie Janana de Langa Langa Star, mwana na kozala meilleur chanteur, meilleur chanteur et puis plus friqué? ya bachanteur français. Ozomona, c'est possible. Nani akondima Juna, eh, nani ja, eh, Daju tonobwaka mama na bango trop, Dalida mama na Daju azalaka ne innocent. Nani akondimaka lelo Daju abeta baconcert, basi bapike bacrise, Daju kaka wana, mais koleka même bapapa oyo bazalaki na papa na ye, nani akocroire nango? De tout est possible, Tout est possible. Na mokili oyo. Alors, aujourd'hui, vous les artistes, vous faut comprendre que au-delà du succès na bino ba papa, parce que avant, tout le monde qui artiste, ça veut dire que ce artiste ou star congolaise moko a un succès, akobota à gauche, akobota à droite, comme on a 80 bana, sans pour autant même à penser na avenir na bango. Aujourd'hui, vous les artistes d'aujourd'hui, vous comprendre qu'il faut investir aussi na bana po bakosala plus que bino. Tozomona ba preuve lelo. Oyo esalamaki avant te, aujourd'hui komi kosalema. Mon frère Steban, enakosa o te. Na domaine nyonso, bato tozomona na mokili oyo, eza na deux sortes ya bato: eza na mutu mabe na mutu malamu. Ça veut dire quoi? Ezala na bajoueur de foot, oto joueur kaka, baathlète, eza na baoyo baza baresponsable na baoyo baza bairresponsable. Na musique mpe également, eza na baoyo baza baresponsable, eya mpe na baoyo baza bairresponsable. Mais la génération ya na kala wana, politique, na makambo. Tomonaki bana, baparent to bainvestisaki na bana nde ti tozomona. Lelo, ti lelo, ti lelo, bajeune ebele baa na possibilité te, mais bazo encadre bana na bango comme il faut. Bazali, eza mpe na bajeune mosusu négligent, atiene bazemi lokwa baparachute, abwaki-bwaki na ye, oyo abwaki na Kitambo, oyo abwaki na Bumbu, oyo abwaki na Kingasani, oyo abwaki boye, et puis azozela résultat. Mwana koma joueur lokola Zizi Makukula, mwana koma joueur lokola Dieu merci Mbokani, alia mbongo ya mwana. Tomonaka bango, baza na bango. Mais eza mpe na baoyo ke abota na ye soit na mwasi moko to na basi mibale to na basi misato, bazokipe bana wana. Ferre Gola, tomonaka bana na ye nyonso baza réuni. Ferre Gola encadraka bana ne nyonso. Tomonaka Fally Ipupa azo encadre bana na ye. Ozomona, tomonaka bapapa Wemba, malgré bana bazalaki éparpillé, mais papa azalaki responsable ya bana ye koencadre bana na ye. Donc eza na bato mosusu baza banégligent, eza na bato mosusu baza baresponsable. De to généraliser te. Ezala na politique, eya na bapoliticien mosusu basundola bana, bazali. Ozo comprendre? Donc elingi oloba teke na kala nde banda koencadre bana. Au contraire, yo ntango tozotanga na batene wana, yo bana omona bashege te na baroyal pero na bana obenga bango bashege te, babenga bango bafaser, bana omona bango te. Donc il sait qu'il y avait des parents irresponsables mpe na temps wana, mpo bashege babandi lelo te na kina, babandi kala. Misusu bazwa vie, misusu baperda vie. Donc elingi oloba ke bairresponsable baza de tous les temps, baresponsable mpe baza de tous les temps. Alors, je pose la même question, mais dit sous une autre forme. Bino artiste, ça déplace beaucoup comité. On peut espérer siko que bana bakoma koatteindre baniveau moko boye. Ndenge otangi exemple ya vie na biso Juna Janana, tomoni Quadra lelo avec sa fille, tozomona mpe bale roi de la forêt na bana na ye ya basi nde baza koémerge bango kuna nzela nde ya classe, c'est-à-dire boza mwa ebele. Tokomona mpe mwana Fally kuna joueur. Joueur na école de foot ya Paris Saint-Germain. Tozomona mpe mwana Ferre moko, grand basketteur, ezoya. Na moko ayembaka. Mwana JB Junior, ça va. Donc non, mais c'est comme ça, Franck, depuis la nuit du temps, même depuis asera bakoko na biso, ezalaka yo osalaka domaine moko tierce, parmi bana na yo moko mpa kolanda domaine wana. Et puis oyebi na yo yango ke c'est normal ke na bafamille, eza na bafamille mosusu, papa aboti 9 bana, bana nyonso babongi te, ezalaka nango. Eza mpe ke papa mpe aboti de bana, moko abongi, moko abongi te. Mosusu mpo mona aboti 4 bana, bango tu babongi. Tozomonaka mingi bazo évolue, baza na poto, awa na Kini c'est Bon, évolution oyo toloba ya flèche wana, en tout cas il faut poto, parce que ozomona te, bazo évolue na babranche mosusu par rapport na biso. Même na musique, so otali musique na bango, eza ya biso te, eza musique autre. Et évolution na bango ezokende en flèche, parce que mboka baza considéré lokwa bana mboka wana. Eza te ke mwana moko avanda na Kitambo ndake koleka Daju kuna, non. Eza bana oyo bakoli wana, mboka ekóma lokwa ya bango, basala makambo na mboka na bango. Oyebi ke baza mpe na bana Kine na par force, mais normalement baa bana Kine te. Bana bango bana poto, ba pena bana France. Batalaka ba origine. Eh, normalement, donc comme na ka force majeure. Mais soki otali pena bien père na bango na bango eza pena drapeau ya Belgique. Père noir, bana rouge na jaune. Ozomona po vieux Djanana même na ndimi te ke même la Marseillaise ayembaka yango. Na ndimi na nga te. Ayembaka. Nga nazi vieux Djanana ayembaka. Debout congolais. Te Zaïrois dans la paix retrouvé. Peuple ni wana pena vieux Djanana beti fixe. Mais la Marseillaise naza sûr te. En tout cas, toyebi vieux na biso bien. Kaka yakuza. Toyebi vieux bien pena la Marseillaise na ndimi te. Merci beaucoup. Mais Gims na Dadju bakoyemba la Marseillaise. Ozomona? Très bien. Yo kasi Koffi ayebi la Marseillaise. Totika ba venture ata loba ba français ebele na TV. Ape koyemba ngo mokolo mosusu. Akale. Na ndimi te que Koffi ayebi la Marseillaise. Koffi ayebi Koffi ayebi Zaïrois dans la paix retrouvé boum boum. Merci. Didi Stone nde na ba Dilpiro ba na ba Aristote. Bango nde bayebi. Mais pourquoi ni Koffi atanga so ba Aristote te? On est dans la vie privée. Merci. Eh, Il s'appelle, il s'appelle Mbuta Likasu avec l'émission bien sûr, Analyse. Nous allons parler aussi de Fally Ipupa, el professeur. Depuis Gabon, tu peux se ça déjà Gabon, j'espère. Ah, longwe, hein? Je crois. Je crois. Alors, Mbuta Likasu, on a image, hein, on a image. Il y a production na ye, na Gabon, on a Fally Ipupa. Aujourd'hui, nous pouvons dire que on dirait Bambo quand même tout ça dit même lié, hein. Avant de répondre à la question, on appelle ça Adolphe Mouteba Chilamwina, Bambota trop, le grand boss de Pangola, la seule personne où a la mine na ye ya diamant. Adolphe Mouteba Chilamwina. Mouteba Chilamwina, Franck Abedi Sete. Tant on peut ça bon tout le monde a Bertin Doumou. Bertin Doumou. Et puis Jean-David qui a monté Mokonza Coca Cola vie na nga ya palais ya kati. Vie toujours fidélité au poste. Sikoyo nanga naloba boye. Tango nakomi koloba na biso no akenda kokomante makambo ya Fally te. C'est parce que komo sekisanga. Bato basekaki makambo wana mabe, hein? Ah, baseka na bango, eh. Neti boye. Mais comment on réagit ndenge wana mama Fally okomante te? Mais ekamusaki bato. Tout excès nuit. Tout excès nuit. Comment tokomonaka ba réalisation ba prouesse et pas mutu moko. Ba do biloko etiaka wow. Tokomona ngo pa mutu moko. Mais ekomi injuste, Fally wa mteya mabe. Oyebi ke toyokana boye te na ba course. Normalement toi ba jeune, faut ezala moi hein, équilibré. Koto pe tomoni moi massacre moko boye koto moi massacre. Ya Fally est débordé. Est-ce que mon concert, t'as un concert on a bien. T'as un concert on. Bato mona image. Tala non. Bato ba tala. C'est en principe ba concert à boye. Nde toza na posa sikoyo ba artiste balobaka ke nauti obeta. Oyebi ke Fally même ntango asalaka showcase, soki otali showcase wana olobi mpena oyo showcase, mais soki otali ya baya mosusu oyoka oyo playback. Boni ba différence ya bakombo Différence yango eza nini? Ezalaka nango showcase eza il faut na étudier yango na na koloba ngo banalement te po bato mpe bayebi makambo bazotala nga. Mais nga nalobi na esthétique ya kombo. Bo nde tobengaka ke prestation, oh showcase, oh playback. Otali ya Fally mpe nomoni mpena oyo mpena showcase. Otali ya tierce, botali mpena te aforsaki nature oyo mpena playback. Ntango osala bozo vexe bandeko mosusu. Non, mais nayebi te Kelly Kungiston yebisanga na vérité. Makambo nazoloba nazo vexe to nazoloba oyo ezosalama. Bon, tokende mosika te. Ndenge Fally abeti na Gabon, concert ya kitoko ndenge wana à l'étranger, public baye plus de 6000 et puis salle kitoko bongo concert à cher. 30 000 francs, VIP 100 000 francs. Donc qui fait que na dollar 200 $ na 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 oyo ya place publique, donc eza lokola 60 $, 30 000 francs. Sikoyo oyebisanga, bandeko na biso mosusu oyo basalaka guerre na Fally baprester wapi? Tozela badate na bango mpe ntango mosusu. Tozela badate. Oyebi ke noko abeti déjà mingi. Depuis année oyo ebandi. Depuis année oyo ebandi, baconcert à l'étranger ebetami mingi. Moto ameki moke kolongola mwa soni wana, c'est Héritier Watanabe. Abeti Afrique du Sud, malgré ezali na baboîte, ezali na basalle te, babundi. Mais wana eza faute te, faute ya producteur moto akalaki. Oui, mais biso totala kaka résultat. Makambo baproducteur upa wana etali biso te, totala résultat. Intel abetaki wapi, asali nini, asali nini, cuisine interne etali biso te. Oza comprendre? Eza dine te ke bobanda koaccusaka biso ke toloba mingi mpo na intel, moke mpo na intel. Bo bopesa biso kasi baimage ya bandeko. Peut-être bazobeta na bango, mais babombi baimage to babombi mpe publicité. Mpo biso ntango toyaka kolobaka intel akobeta telle place, tomonaka calendrier, tomoni publicité na ye. Abombaka te, azolakisa. Sikoyo bamisu baolinga obomba, pourquoi? Yango wana omoni, ntango toolobela makambo oyo, nga na oboya, parce que bino mo boolinga égalité. Parce que égalité yango ekomi mpasi, parce que moninga ezomonana de temps en temps, ya bandeko mosusu ezomonana te. Qu'est-ce qu'on doit dire maintenant? Qu'est-ce qu'on doit commenter? Très bien, Mbouta. C'est ça, ça d'ailleurs, la meilleure des questions. Voilà. Pourquoi cette rareté de la production pour l'artiste na biso? En tout cas, nga mpe nazo comprendre te, Stemai. Nga mpe nazo comprendre te. Donc, ce qu'on peut dire clairement, baza adopté te. Ils sont pas adoptés. Par qui? Non, ils sont pas adoptés par le public. C'est clair. Ils sont pas adoptés. Parce que kaka même public wana tozomona bazoyamba banaza, même public wana bazoyamba Roga Roga. Oyebi ke Roga Roga atourne, Extra Musica tourne dans tous ces pays là. Soki na YouTube omona baimage yango, nayebi soki Héritier azomeka na mwa fort oyo. Héritier ekomi ya force, ya force, ya ka force. Non, mais quand tu dis ya forcing, auti Pourquoi na Togo. Non, pourquoi? Non, je précise. Pourquoi? Na Togo, akomi kuna, événement eza reporté. Pourquoi naloba? L'artiste doit faire quoi? Pourquoi naloba bongo? Oui. Faut yeba pourquoi nalobi bongo. Omoni baprestation ya Héritier eza na bonne voie, mais nanu econvaincre mitema ya bamélomane oyo mpenza. Oyebi ke concert moko ya Abidjan ezoleka na YouTube wana, c'est déjà bon, hein? En tout cas, c'était un bon concert. Son kitoko, image kitoko. Siko faut ezala mingi. Moni mpo banda kosegale, moni même na boxe, mpo batya challenger ke yo faut bunda na intel oyo, faut quand même azala na capacité na yo. Jamais bakozwa Tyson, batikele vie lukoki moko azalaka quelque part awa, asalaka boxe na ngiringiri. To maître Yuri. To bon, maître Yuri, Tyson akopanza elongi, akufi. Bakotia ye jamais. Mais neti maître Yuri, pas boxeur international. Yango nalobi, neti maître Yuri mpe bakoluka boxeur moko te kaka na Selembao awa, bapesi ye Yuri oyo eza mpo apanza ngo lokwa Thomson bakalinga. Ozomona baponaka catégorie. Sikoyo na musique, lokwa toponaka te, avant mikomisa challenger ya mutu, tala mpe capacité na yo te. Ozomona, tala mpe capacité na yo nde oyebi ke so baloba na mwa makambo otembele mpe bato bakokisaka bango te. Oyebi ke eloko akanza ntango azobriller awa na mboka oyo, eza na mutu te oyo apusana alobaki: "Ngai loko akanza nazokosa bino, ngai naleki ye." Azala te. Totika loko akanza kimia ti abetabeta te, asila, akoma koya ne réunion. Na asili te. Te, asila. Non, asila na ye na terme abi asila, ozo comprendre? Loko akanza. Oui, oh. Mais dis donc, ozo comprendre? Sikoyo eza mpe ndenge moko na makambo tozomona lelo. Soki tomoni na ndenge ya bato pene ezalaka ya muzikana, tomonaka Fally. Soki Héritier aza mpena challenger ya Fally, asala makambo ata ya 30 neti Fally, epesa biso soif ya kocomparer. Mais soki makambo yango ezokende 1, 2, oyebi ke na soif ya kocomparer, omona loko okokufa soki ocomparer. Selon, mpona yo kutu te, selon oyo tozovivre, la réalité oyo tozovivre na scène musicale ya mboka na biso. Donc Fally aza na challenger te jusqu'à Ah te, jusque là il n'a pas un challenger. Wana ezomonana, emonana, parce que biloko biloko oyo bandeko na biso nyonso bazosala eza exposé na YouTube, eza exposé, moto azobomba aza te. Soki oyo omoni wana, seke yango nyonso asali. Kotala mpe kaka libanda te, abe baconcert ebetamaka, public mpe yaka. Kasi tomonaka mpe baconcert yango te. Tokɔta sikoyo na YouTube, totala mpe baconcert ya Kini, oyo Fally abetaki awa, oyo Héritier abetaki awa, oyo Ferre abetaki awa, mpo bango nde bachallenger ya Fally. Ozomona, jusque là ils n'ont pas le niveau de Fally, bana na se. Siko mpo tobanda kocomparer avec appétit, avec elengi moko boye ke ovandi mpena bozoloba mpe avec elengi, faut quand même mwa niveau wana, faut que challenge wana faut ezala. Omoni kote oyo, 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 esalaka mo équilibre. Mais yo omoni kote tun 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 tun, kote ta tin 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 tin, kote pe tun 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 tun, kote nding, comparaison sikoyo ya nini? Yango na babika Héritier azobunda bien, tolingaka nde bongo. Donc yango na babike non, Héritier azobunda bien. Tomoni ye awa ake na orchestre na Togo, malgré babeti te, c'est déjà dans le challenge. Mais ozokoma neti kaka mwana moke alinga bunda na mokolo. Ozomona nde mwana moke asimbi libanga, mokolo azobisa ete alonga na libanga no de na bamba yo babilo mwa marke wana. Challenger ya Fally oyo tobanda kotia ezali Ferre normalement, mais Ferre aboyi koloba, aboyi ne mpe kolakisa makambo ne azomonana ne te. Soko tokoloba ne, donc terrain etikali vide. Mosu alingi te bo. Kasi lokola alingi te, kasi terrain etikali vide. Nani atindaki moto akoma musicien? Est ce que faut tozela album na ye international bima nanu po tozongela? Normalement, ndenge Mark ozaloba na TV, bango baleki Fally normalement, bisiko ndenge biso toomona. Na ndenge ya rumba. Toomona makambo mosusu. Na ndenge peut-être ya rumba, parce que bango bavandeli rumba. Ah oui, peut-être aleki ye na rumba, mais oyo bato sikoyo bazolinga bamona wana, tozomona mpa bato mosusu te. Mais mbo tozolobela baalbum, tozolobela production scénique. Nazolobela baprouesse na baalbum, na baproduction, na baréalisation ya bamakambo, na visibilité, na présence, na donc naolobela tout prouesse, yango naolobela. Tolobaka ngo awa mikolo euti oleka awa: prenez vos infos, mettez sur la ligne. Bobombaka te, bozwa bachaîne YouTube na bino, bovalorize yango, emata, ekóma na valeur. Karine Mokonzi oyo topesaka exemple, pourquoi komaka kodéranger baninga? La fille avait l'avance et elle est toujours en avance. Biloko nasalaka so atiekaka mwa direct boye, 1000 vues o 1000 followers bazolanda ye, o 1200, azokamwisa. Ti lelo kutu toyoki ke babloquer chaîne, babloquer bapage, babloquer banini. Mais ngai nayebi ke mwana wana Karine Mokonzi, soki afongoli lisusu chaîne YouTube to page Facebook, asoigne kaka langage, bato bakoadopter, bakoadopter Karine. Eloko ezodéranger moke, vitesse na ye ya koloba ezovexer bato. Mais non, tokóma na sujet wana, mbuta. Avant tokite makambo ya Fally Ipupa, tomonaki na baimage awa akende kovisite bien sûr Air France, ouais, parce que na Gabon. Balobaki aza parmi bameilleurs clients, il voyage trop dans cette compagnie là yango bainvitaki officiellement, baoffrir ye mo eloko ya komela, mwa nini, mwa nini, c'est ça. Donc ezalaki privé, hein, po ezalaki na makambo ya concert te to nini te, mais ezalaki privé. C'est bon pour un artiste. Mais c'est bien, les encouragements comme ça. Ezalaka nde baartiste bazwaka batrophée te. Trophée eza importante bongo. Soki trophée yango ezalaka importante te, basala yango mpo ya nini? Mpo na nini? Soki bapesi kaka moto, ata mwana mboka asepelaka. Baartiste mosusu mpe baa na bana mboka na ndako te. Oketala neti Kabose, aza na trophée mwana mboka na ndako. Okaza asepelaka te jour bapesaka ye mwana mboka wana. Siko pesa pesa siko Kabose Afrima, topesa Kabose bamama oyo eleka oyo mama soki akobeta shit te. Oza comprendre? Motu tu oyo asalaka mosala azelaka mérite moko boye. Motu tu oyo asalaka baprouesse azelaka bakumisa ye. Motu tu oyo asalaka makambo makasi azelaka rendement nango. Donc batrophée wana to wana posa nango, bavie quotidienne, ntango oza star. Vie eza na sanduku te, hein. Eza exposé. Faut Donc totalaka yango, esalaka biso plaisir. Pourquoi Kim Kardashian, famille na ye, bazoteka kaka vie privée na bango na antenne? Et puis bakomi mpe Ezosala bango mpe bien. Bamillionnaire. Nyonso wana eza important, ocomprendre, sema nyonso wana eza important. Merci Dede. Ah. Nyonso eza Dede important. Amoli, Yango merci. moni ntango bozotunanga makambo oyo Fally asalaki boye, mbuto olobi nini, yango nango moboya kotya commentaire ebele parce que ezobima lokola nazo vexer nga. Sikoyo nazolinga fana kotyaka commentaire quand même, bato misusu baya mpe bachallenger, bakóma mo ebele comme ça mwa Pour te débattre commentaire yango bien. ezala mpe na elengi. Moni ntango challenge eza boite, eza kikukuma, ezopesa na elengi te ya kokumi, ya kolobela, ya koanalyse biloko yango. Merci beaucoup. Ozomona ekomi lokola bozoanalyse camp moko kaka et pourtant terrain eza vide. Très bien. Motu tu abunda, motu tu asala baprouesse. So oyebi ke oza na hauteur, ondima, ondimisaka bato ke oza na hauteur, sala makambo miso na biso emona, matoi na biso eyoka. Kosala makambo te ke tozoyoka te, yo oza kogangela biso ke nasalaki boye, non. Merci beaucoup. Toza na difficulté koanalyse. Mbuta Likasu, toza mpe sujet mosusu etali biso oyo mpe bato bazolobela bien sûr sur la toile. C'est ça notre rôle. Soki likambo moko boye ezosala tabac sur internet ou encore esala actualité sur la toile, biso toyaka mpona koanalyser et puis koapporter bien sûr notre pierre à l'édifice, raison pour laquelle nous pensons également au plus beau et les plus élégants de la ville de Birmingham. José Moulumba, le cœur de Béni, Ipenda, Barcelone. Hein, merci pour tout, notre vieux José Moulumba, également Noël Okito, Mister Uptown, Never Give Up. Et bien sûr, notre sponsor officiel, également Amer Siko, la première dame de Lausanne, la maman de Ridge, Andy Louawa, un enfant pas comme les autres. Merci également à notre Vigo Belisha. Je n'oublierai pas aussi, et bien sûr, Alain Dinamo, l'homme aux surprises agréables. Mbuta Likasu, encore un autre sujet, oh, bandaki déjà awa, Kolobela, bloqué. Bien sûr, surtout kaka botomoni bandeko ebele baosala baémission, bavoice ebimi concernant notre sœur Karine Mokonzi, babloqué page Facebook na ye, babloqué chaîne YouTube na ye. Alors ba son de cloche eza mwa ebele, ba baversion eza mwa ebele autour de ces problèmes, mais bandeko ebele bazali kaka peut-être dérangé concernant cette affaire. Bandeko balingaka peut-être yo ba, ba, yo moko oza na bamessage ba na bavoice: mbuta, lobela, lobela. Toza kaka wana mpona koanalyse. Toza contre qui que ce soit ni pour, mais toza kaka wana mpona koanalyse bafait oyo peut-être toza revivre sur la toile. Comment tu peux analyser cette affaire? Ah, nga namoni Karine, eloko ezwi eza kaka lokola nde balobaka: qui tue par l'épée périt par l'épée, hein. Parce que Karine aza fille moko azalaka mpe na barespect envers bato mosusu, mais adekonaka mpe mwa trop envers bato mosusu. Bato wana mpe baza basaint te, baza mpe na bamabe. Ye ondenge aza na makila moko ya libata mabe na ye ezala trop exposé, ya bato mosusu ebomba na mwa dimi. Karine aza mabe kaka te. Moso azali kaka mabe, mbele bato balandaka ye trop te, mais bafollowers ne ezalaka mingi te. Po Congolais mpe azalaka mayele, na ndimi te ke Congolais asupportaka kaka du néant to asupportaka médiocre kaka. Je crois pas. Eza na bato important oyo nga nayebi basepelaka na Karine, ce qu'elle fait bien. Mais motu tu azangaka erreur te, motu tu mpe azalaka na faute. Faiblesse. Qui te dit ke bato oyo bazolinga ye te bazanga badéfaut? Bango tu, biso tu toza na badéfaut. Et puis ntango balobaka Karine afingaka, oui, ezovexe, mais baka mosusu mpe ntango efingaka bakontaka te. Toboyi te, tozoprône impolitesse te, tozoprône politesse, bien-être et puis respect, ozo comprendre. Mais bato nyonso mpe ifo bakota mpe na ligne de départ, basala même démarche. Ezalaka te ke ka moko nde esala démarche wana, ozo comprendre. En affaire oyo eza likambo ya conflit. Eza conflit, eza conflit clair et net. Karine aza na binemi ebele oyo ye moko amilukela na baguerre na ye aluka. Oui, aza motu, aza motu, asali erreur. Bino mpe bosalaka baerreur te mpo Na nini ya bino eza bien, berere na bino eza kitoko, ya ye kaka nde ezala satanique? Non, aza mwana na bino congolaise, bopesa ye kaka nde conseil. Me babiloko mosusu oyo akendaka nango mwa kolia, mwa limite ezalaka te wana, atiaka ata mwa limite moke. Po ndenge akenda na famille ya Werrason, ndenge akenda na Fally trop, bafana ya Fally basepeli, bafana ya Werrason basepeli, bafana ya Héritier oyo abandaki kokotela des années, des années, basepeli. Mpo na nini aza su na bango te, ase retrouve na bapétrin? C'est pas bien, c'est pas bien. Bafana sikoyo ya Ferre kaka nde baza mpo na ye. Po aza mingi kosoutenir Ferre. E nayoki bavoice ya sero ayambaki ye na palin Miriam. En tout cas, mokili ezanga merci. Bango mibale benda bika na ye, biso osaka na kutu te. Ekomi basecret bima, oasala boye, gauche, droite, abaluka boye. Kutu sere nanga Clarisse Tanga Moyembi, napesi yo bambota trop, motema Gilenga Ntsebe, meilleur couple de Paris. Clarisse Tanga Moyembi abengi ye kutu, abengi nga bimbuta kokota makambo ya Karine trop te, eza sensible. Karine, topesaka ye baconseil, il faut mpe ayokaka. Oui, toboyi te, motu bapesaka conseil, mwana te ozopesa conseil azoyoka te, okotika kufa te. Oza comprendre? Est ce que yo mpena oza sûr nga na Karine tosololaka? Tosololaka te, nano tobengana te, nano topesana mpe mbote te, toyebani te. Mais nalobaka aire moko côté positif na ye. Pourquoi? Aza ndeko na biso congolaise, aza mwana na biso, aza leki, azosala makambo ezosala mpe bien, ezoamuse bato. So afingi na ye te, eamusaka bato. Soki afingi, ezoamuse l'autre camp, l'autre camp basiliki. Elingi oloba te ke ye aza diabulu, bale reste baza basaint. Non, tout le monde afingaka na internet, me kofinga ya Karine ekoma spécial te. Oyebi bakofinga misusu mpe, oyebi ke bakofinga mosusu kuta eleki mpe ya Karine. Mais ondenge aza na makila libata, tokoloba nini? Karine mpe yo kaka, yo kaka oyebi ke ndenge déjà niveau komi nango wana, ke okende boye, followers okende boye, bafana baza na yo, okosala no mpe je moko, botiki no mpe impolitesse, otiki na yo, bafingi yo mena boye, edendi nango. Asali da image. Oui, image, mais oyebi ke eza na badirect mosusu ya Karine, alobela nde kaka makambo ya Bible moko abina beti 900, okabina 900 bato baza na ligne baolanda ye. Oyebi ke badirect mosusu Karine asala, atie mpena miziki ebeta, abimela na oya ake mpe bawumeli, me bato baza kaka. Afingi nani? Ozo comprendre? Donc aza déjà na bato basepelaka na ye makasi, parce que bato wana nde bapesa ye baconseil. Emoni, soki ozofinga, ozobakisa binemi, mais soki ozofinga na yo te, ozobakisa bato. Na place osala 1000 bato bazolanda yo, okobeta mpe 4000 bato baolanda, okobeta mpe 12 000, okobeta mpe au-delà. Mais au fur et à mesure ozokende na bato mabe, ozobakisa binemi. Tala sikoyo binemi yango, fruit eboti. Nayoki ke babeba ye na Héritier makambo, soki achaînette, soki problème nini. Toyebi ke Héritier azalaka na moyen, akosomba mpe bachaînette wana. Mais pourquoi kobebana na makambo boyebi ke eza nango possible, eza nango eloko ya malunga te? Pourquoi kobebana na eloko ya bongo? Mais est ce que makambo oyo, bon, tolobela entourage ou staff ya Héritier bazosala, c'est-à-dire koréagir ou korépondre Karine, ekoimpacte carrière ya artiste te? Bon, nga namoni Parce que tout est communicationnel, hein? Ngai, mpo na nga, Héritier fala kipe nano challenge aza nango na baFally. Mais ye moto aoloba te, malheureusement. Te, nalobi boye, Héritier aza motu amonaka bapeti wana, makambo nyonso balobaka. Fally mpo amonaka makambo bato mpe balobaka mpo na ye. Mais soki otali Fally bien, aza plus concentré na challenge ke na babêtise. Mpo na nga, Héritier aza dans la bonne voie, ase contempler na challenge na ye ke na basotise wana. Eza basotise na niveau azolinga okende, ezobalana na makambo wana te. Il doit faire quoi? Asuspendre bato wana? Non, bakozala na bango, bakozala na bango. Mami kotisaka ata kipe ka makambo. Mais ye mpe ondire na alobi te na affaire, je ne sais pas. Non. Au moins que je me trompe. Akoki mpe koloba te, mais le fait que bandeko wana bazoloba, ezokole. Ezokole. Et puis koloba ya bato ya Héritier, bazo avouer que Héritier mutu aotinda bango, bazo avouer. Malheureusement, c'est ça, hein. Ozomona siko côté le mal ezali. Parce que nalandi Juvenal Kibala, voilà, nalandi Francis Dibaya. Voilà. Apparemment Neti Francis asekisaka nga makasi, Francis, donc Asekisa mpo nani? Moto asala mosala na Non, oyebi, Francis alobaka bien. Nayebaka ye pembe na Seleo, nayebaka ye pembe na mutu nanga Seleo. Francis parle très bien. Après akepa pa Jim Caporetti. Akepa, mais c'est high tech. Mais c'est high tech. Mais c'est high tech. Mais il parle porte-parole high tech. Eh, Francis alobaka bien, mais soki otala neti bapropos Français abimisaka neti na internet, artiste moko international, ye amonaka kaka azalaka ye moko, malingi kaka kotalisa minduki ne mpe Héritier. Bato mosusu ta baolande, baomona mna oyo mpena. Donc so aza kizengi te, aza tintin. Non, eza teke na fingi ye. Nabi bapropos ya bato oyo peut-être baolanda un intello ya marke na makambo azobimisa. Bafrancis, normalement fallait basala promo exceptionnelle ya Héritier, batala gauche te, batala droite te. Yango mona auti koloba awa, ntango toninga makambo ya concert a Fally na Gabon, aza na challenger te, parce que bato bakoprétendre kozala bachallenger na ye, selon badire na bango, baza na hauteur te ya bitumba. Bazobunda te, bitumba na bango eza trop léger. Donc on dirait ezomonana te, on dirait Fally akomi éléphant, bango baa na bango kaka neti bampuku, biloko mwa mike mike. Sikoyo azobanga même koniata bango. C'est comme ça que ça ezomonana clair et net. Sikoyo ngai, mpo na nga, Héritier Agérer makambo ndenge nini? Agérer yango te, abwakela bango sort na bango. Bango banani? Baoyo nyonso balobaka pour ye, oyo baloba pour ye et puis bazoconfirmer que ye mutu atindaka bango. Normalement faut abeta bango mwa kara, balobaka na ndenge na bango. Soki moto alobi ke ye mutu atindaka, asuspendre ye. Atala na makambo ya challenge, mpona minute eza makambo ya challenge. Héritier, bakondime na challenge, bakondime na batrophée, bakondime na baprestation, bagrande salle, bagrand événement ya solo. Obeti boye, bato bandimi ndenge abeti na Abidjan, osanti ke o concert. Concert ya solo. Ozomona biloko wana nde bato baa nango posa mpo bakota Héritier na challenge, mwa batrophée, mwa biloko wana nyonso wana. Et la chance qu'il a, il a un bon producteur. Mais atika distraction wana ya bana wana. Mais justement, ekofuta ye te. Mais bana wana, comment vous pouvez analyser? Parce que Karine azalaki na kati ya cellule. Mais bandaki koboma. Attendez, azalaki na cellule ya communication ya artiste. Aujourd'hui, la fille était très influente, hein, par rapport à cellule wana. Aza lisusu te. Po ayebaki kofinga bien. Non, mais aza lisusu na kati ya cellule wana te. Ekoki kokóma lokola nakolo bango ndeni contre promotion ya artiste Karine. Ndenge azala na okokóma un danger, okoreprésenter un danger mpona communication ya artiste. Nandimi teke na bolingo Karine azala nango mpe Héritier, ata bakabwani, ke abwaka bagreen bayana na baobi, nandimi yango te, nandimi nanga te. Nandimi te. Bazalaki na attache trop, bazalaki na attachement trop. Je crois pas que Karine akolâcher babombe, nandimi te, parce que soki olâcher babombe, toyebi espa Karine, mais ça alâchaki kala. Ndenge aza na baretenu, c'est que aotala. Malgré baattaque oyo azozwa. De baattaque wana, okokufa, obeli, okufi. C'est trop, mais à se retenir. Nga, mpo na nga, vrai challenge eza na terrain. Oyo epesaka mbongo eza na terrain, eza na bakofinga wana te, efutaka te. Tala neti boye, tokotala na internet ke naleki bo apupoli, tokotala boye, tomoni mutu bo apupoli mpo na Fally. Mais tomoni Fally ake Gabon, abeti, basali plein, emonani moto afraude te, mwana masina moko ayaki wana te, aloba oh, yaya, rien. Gabonais na Gabonais. Après wana baprestation mosusu ezali, c'est comme ça qu'on veut. Otieli biso mpe calendrier, toluli calendrier. Yo, bino botiaka bacalendrier te, okosutukaka kona kobeta tele place boye, image mpe tomoni te. Yango omoni biloko tolinga te. Très bien. Biso tosala analyse. Boye ntango basalaka analyse na Canal Plus concernant Champions League, to foot en général, oyo kabina balobeli Liga, koto Madrid abetaki boye, koto Barcelone abetaki boye, koto Valence abetaki boye. Ntango bakokota na France, Paris Saint-Germain ebetaki boye, Marseille ebetaki boye, Monaco ebetaki boye. Ntango bakokota na Angleterre, Chelsea ebetaki boye. Omonake bachallenger partout. Mais ntango okota na Congo na makambo ya miziki na analyse oyo, Fally Ipupa asalaki, basomaki Bentley ya Jeep. Fally Ipupa asalaki boye, azalaki na Tasha oyo actrice américaine. Fally Ipupa akamaki photo na Sylvester Stallone. Fally Ipupa abetaki na Gabon. Fally Ipupa asalaki boye. Fally Ipupa azwaki trophée. Fally bakombo mosusu ezoya te. Obika na public bakoloba. Yo kolobela yango te, mbuta, bakizaka mwa trop par rapport à cela. Kolobela nini te? Babamakambo bato mosusu. Naoloba, naoloba bosiko. Bon, yoka na bandi. Fally Ipupa abetaki na Gabon, image yango wana. Bosiko samedi yango kaka, weekend yango kaka, Ferre abetaki wapi? Tya image. Héritier abetaki wapi? Tya. Bango nde bachallenger. Tya image. Fabregas abetaki wapi? Tya image. Ezoya kaka te. Na studio. To bapareil nde kale. Voilà, challenge eza te. Mais na kala toyebaka soki Wera tie libaya koto, Jiba tie koto, même na Paris osanti mpena ke JB na Zénith, Wera na Ville Juif. C'est ça challenge. Kofi koto oyo, Papa Wemba koto oyo. Mais lelo bon, nalobi lisusu, Fally Ipupa na kati ya Gabon na Libreville, tia susu image. Toke na deuxième artiste challenger ne principal, Ferre Gola. Mikolo eleki abetaki na Hypnose na Katanga, abetaki, elekaki danger, bakendaki mpe Kolozi, Mark House abimisi clip fautif danger. Sikoyo na weekend abetaki mpe place moko, tia image. Bon, toleki challenger mosusu, Héritier Watanabe amemaki orchestre na Togo, babetaki te mpo bareporte événement. Sikoyo na weekend yango ya challenge, Fally abetaki na Gabon, Héritier mpe abetaki, tia image. Appareil eboti barui to nini? Merci beaucoup, Mbuta Likasu. Donc, pour yo répondre bato balobaka ndenge wana, orépondre nga te. Alors tochanger, tosukisa na dernier thème na biso parce que nous sommes presque à la fin. Nous saluons bien sûr la présence de notre DJ international, DJ Abdoul. Abdoul Papa Berry. Papa Berry. Merci de nous assister, mon frère. Alors, dernier thème. Pardon Frank, ntango namona DJ Abdoul, nazomona bayer de fois, moto abaya fo atiamina, ah, peme dollar mutombo boss matuta. Donc bayer de fois baya fo aime dollar mutombo. Merci beaucoup. Yo mpe lobaka, omonaka. Aimé Dollar Mutombo. Tokabula. Mais yo de fonds. Yo ozwa 30, nga na ozwa 70. Ata promets te. Kasi nga natindi oloba. Promets ate mbuta, merci. Alors mesdames et messieurs, nous allons prendre le tout dernier thème de l'émission analyse d'aujourd'hui. Bien sûr, nous allons parler bien sûr de l'artiste et musicien Robino Mundibu El Generalissimo qui prépare déjà un bon son, Misu na Misu. Ba extrait bato baosepela nango, tozomona awa na danse moko ya sika boye ya kitoko. Awa zosala. Eh. Dan dan. Danse yango go. Dan ozocuba kaka. Danse yango yango wana. Robino Mundibu. Oui. Alors, son wana ozopesa ngo chance nini? Ayibi so ya bato ya sud africain. Robino aza motema mabe. Direct boye. Ayibi po moto aplage, kasi loko boye terme koyiba no ayibi eza bien te. Robino osali coïncidence te. Non, eza so ya bato ya sud africain wana. Siko nga na opesa Robino conseil. Basakanaka na baartiste ya babraza, ya bangola, ya makambo ebele. Sud africain na Nigeria kosakana te. Bayebi droit, bayebi assassinat, bayebi kokale motu, bayebi kosala motu mabe. Asala très attention. Vie na ye oyo alandaka Fally Ipupa, oyo adorlotaka ye, ayebi makambo wana, apesa ye conseil. Robinio, tu es dans le mauvais, tu es dans le mal. Conseil gratuit: si s'agit kolongola video wana, longola yango. Baextrait atiti na baYouTube wana. Papa, clip eza wana mpena ya mobimba. Azwi mpena rythme wana, amikoti na kati, asali mpe na clip. Donc nayebisi yo, ntango natalaki wana, eleki leki na biso ake wapi? Attentat contre la pudeur, attentat à la pudeur. Nayebisi yo, dégâts. Ah ouais? Et puis wapi? Na YouTube, na minute eza na YouTube. Donc nayebisi yo, basud africain esi bamoni. C'est un danger. Suka na danger. Oyebi Lucky Dube akufa mpo ya nini? Bato mingi bakomprenaka raison te. Akufa mpona Assassinaka ye, non? Ah oui, mpona badroit d'auteur. Mais il collabora avec son clavériste. Clavériste na ye moto azalaki fournisseur ya batexte ya banzembo depuis des années ba 80, depuis les années 80 ti Lucky Dube akoma oyo azali. Tellement menasaka ye trop, Lucky Dube akima Afrique du Sud, akenda Jamaïque avant au moins 5 ans ou 6 ans. Ntango azongaka, nti basoli à l'amiable, babara ye. Robino, toza na posa na yo. Nano okoli te, oza nanu, oza metiola, bametiola banunaka, banunaka mwa bien. Toza na posa na yo. Tya nanu boye, tya nanu ereniaki ya biso nyonso. Tokitaki awa, tya nanu boye, tya nanu boye, tya esalaki bien. Après anoki na biso koba, tu peux jouer le ballon, jouer le goût. Okei na biso eloko kitoko, soki tine kitoko te, kitoko te kama lokola matakwe, sokola matakwe. Tosepelaki na yo, ata na mwa babêtises na yo wana oyembaka. Mais awa okema danse eza bien. Bon, soki oza moke, okoto ndie mutsopi, eza bien, mais rythme ya bato. Donc ozwi do beatmaker ko azwi mpena rythme ya bato, monika ndenge Papi fond oyo batie likolo wana. Mama na mama yake na mama na Mississippi. Tala, tovanda na bave Willy Caps, tovanda na bave Roger Kinkani, tovanda tozodébattre likambo wana. Mon frère Robinio, soki aza na matoi ya koyoka, ayoka. Teti oyo asalaka, asalela yango Bakongola, asalela yango Basud africain te, bazalaka très mauvais. Mais qu'est-ce qui manque ke bayoki, basaleli oyo likopa, bafente oyo kaka trophée moko quelque part, yo bule ekoki ezwa, mais balingeli yo boule? Qu'est-ce qui manque? Et pas aza jeune garçon oyo asala beatmaker wana, aza beat wana, aza oyo asala beat wana, aza jeune, trop jeune. Alors soki botie tembe, château lansango lance liso ya Sud Africa na letole. Baokango na YouTube abiki. Mais Nes Makiadi di Atabao, papa na Jonathan, napesi yo bambota trop. Benga petit no Robinio, yebisa ye ke il est dans le mal. Beatmaker ya bato, beat ya bato, pardon, yokanga, beatmaker ya bato, beat ya bato, okoki koplagier yango te, osalela yango na clip, eza mabe, eza risque. On tue les gens pour ça. C'est les droits d'auteur. Donc eza mpena droit ya motu. Donc omoni neti couple buloba nde balinga balandela Fally. Soki wana ezali maloba kaka yango, baphrase, bon, ekoleka nango na négociation toujours. Mais plagiat do moni ndenge ayemba nzemba Mabele Lisi, akenda osolola te. Soki osololi te, oyembi, soki oyembi Mabele Lisi, sikoyo eloko yango, sikoyo eloko oyo ya sud africain, sikoyo mbele Fally alekaka partout, asotaka Afrique du Sud. Mais sikoyo nini ezangi Robinio na l'avenir awa azwa batrophée, asala makambo ya bien, akutana na basud africain te qui peut le croiser dans leur route? Donc eza mabe. C'est le moment de soki mpena aza ayokaka mpe conseil, soki atali analyse oyo, nayebi ke bato ebele bazalaka na ye lokola bapaul Lwemba, petit mais costaud, basolaka bien na Robinio, bajo Kenda, kolo ciment ya sia ya Lukala. Donc nayebi ke asolaka bien na Robinio, bakopesa conseil ere yango. Bapadu mpeti, moto na Nzambe, pasta Padu mpeti ateyaka ye trop. Nayebi ke ntango oyo yango oyo bakobende matoi. Non, petit na biso, omoni eloko ya bongo, fosala attention, parce que non, ngai na vie na ye tosalaka no analyse. Donc na place mosusu nakoki eloba eza te. Omoni bapeti na biso mpo okoki elobele na siège, me balingeli yo boule, baniki yo bamachete. De vaut mieux nalobela yango ata na analyse awa ba petits bayoka. Ah, vieux na biso Mbuta, il est dans le bon. Il nous a prodigué un bon conseil, toyoka, tolanda et puis to exécuter. Merci beaucoup. Et ça allait bien. Merci, c'est un bon conseil pour l'artiste musicien, bien sûr, Robinho. Pardon, pardon, Stemay, pardon, hein. Stemay. Tant aussi si sujet à Robinho, permettre nga na pesa mbote na Sylvie Konga. Il y a pas de problème. Sœur na biso Sylvie Konga, alataka, elle est toujours, trop chic sur la parfum makambo. Sylvie Konga, la congalisation. Et puis na bosante sœur na biso Karine Sinamouli. Na peso ba mbota trop, donc petite sœur à Dan Néné. Donc voilà quoi. Merci beaucoup Mbuta. Tombe na suka, peut-être un dernier message. Ouais, dernier message ezate na lingaka na beta CT pour na likamba Robinho, azwa ngo sérieux. Et puis na ngana pesa pe ba ndeko na biso ba conseil. Oyo basalaka ke nga naza challenger a Fally. Air yango oyo kota pena mobimba na challenge. Po biso pe tango tozo analyser, totangaka pe makambo na bino bien. Ezala te ke toyaka tobima ba lokuta awa, challenge eza te. Non, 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 moi je dis clairement, challenge eza te. Alors, napesi bato tout ba mbota trop. Oya, oya se sentir un peu vexé, alimbisa nga. Naza pena wana te mpona ko vexer mitema bato to mpona kosala bato mabe. Mais toza wana pe mpona kolakisa. Ke, ndeko, keba kuna mutuka mo eza wana, ba grenade eza wana. Keba okende bombarder kuna. Ozomona? Vaut mieux dire la vérité, le roi vient na Willy Caps Kinkela, mais ozo vexer pena te kozokisa moto. Molobi nango na ndenge ya bien. Nga nalobi nango na ndenge ya bien. Donc bamona yango na mabe te. Soki oza na challenge, sala challenge bato bamona. Emonana. Eza tozobunda obatami na sa ring. Ere moko otindi likofi, toi obatami. Soki challenge ya marque nini wana? Donc yango wana toza na posa musique ya Congo ekeye liboso. Ba vieux na biso ba Wilo, ba Gims, bato nyonso wana oyo bazalaka libanda, basi basali oyo bakosala. Soki oyo mpe bavandaka baliaka kwanga na likayabu, basala lokwa Fally, toza na posa nango. Merci beaucoup, Franchement. Félix. Merci. Merci. Une très bonne analyse, hein, et C'est ça, merci, ko bambota trop. Merci, ko la première dame de Lausanne. Merci, Ah, merci, tu ko la bambota. première dame de Lausanne. Wester na yo nanu na kenda te, mais zwa kaka, merci. Et wana yebisa Rich Andy Luawa. Ah, wana eza makambo na ye, un enfant pas comme les autres. Ok, ah, Rich Andy Luawa. Un Un enfant, enfant pas un comme enfant pas comme les autres, en tout cas. Merci quoi, yo qui wana mère na biso. Donc, merci beaucoup Mbuta, je te garde encore. Côté le matin, merci. Il y a José Moulumba. Il y a José Moulumba, le plus beau et le plus élégant de la ville de Birmingham. Yo nde soki ozozwa ndenge obakisaka ba adjectif. Merci. Jibe kaka. Merci également à l'équipe technique et rédactionnelle de Osé Engalina. Merci à Maël Sadiki, merci à Chaton Kolo, Gloria Oulangi, Ina Merkel, Ina Bertie au Merkel. Congo. Toujours forte et jamais abattue. Ye kuta Combattue, mais jamais asala abattue. ndenge tosite te Merci Balkan. également. Merci Asala également à chaîne notre de Gloria. Caps. Kosala chaîne de Kinkela, je pense également mon vieux héritier Motema ya Cachemire. Cachemire. Et puis bien, bon séjour à notre Kolutu. Le boss Mokonzi ya Finlande Mfumu Azana Biso Awa. Ata Bon linete séjour. na zwi te. Bon séjour également à celui qu'on appelle bien sûr Mbinga Yakatanga. Ah, Mbinga Yakatanga. Kelly Kung Stone. Kelly Kung Stone. Le grand vautour. Le grand vautour du Katanga bientôt. Do, Tourna do, bitoro Kenzela moko na ye na DJ Abdul. Toro mona obi Foire, de fond. foire. Ah, ah, tokemona, ah, le grand bailleur de fonds, muta baya fond. Merci. Aimé dollar, Aimé Mutombo. dollar, Mutombo. Merci beaucoup. Et également à vous, très chers abonnés, et également à vous qui traînez encore les pas, abonnez-vous, parce que Ah oui. c'est ici qu'il y a Abonnez-vous ici à des bonnes l'Afrique choses. Info. Pour tout comme on a 200 000 abonnés. Abonnez-vous pour l'Afrique, Africa System TV. Merci Il y a beaucoup. Dan Néné, de Merci Queen. beaucoup. Merci beaucoup. Pour tout comme on a moi 50 000 pe, et ça la Moutalika sous bien. Merci. Merci beaucoup. À la prochaine. Au revoir. Botika la maladie, merci. Abonnez-vous massivement à Wande Source, qui tape là le terrain, à récolter l'information et à vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info Afrique Bimaka, Info Afrique Bimaka. Koswana, koswana, mon frère, otalaka na solution. C'est vrai. Maxi Bio Café, omoni produit oyo esalami na Belgique, bazwi mayele na bango batie nzoto ya na mwa mavwa yango faiblesse sexuelle eza na kati, nzoto un peu de diabète oyo nga mavwanga na nzoto nango, nzoto ekota mikila ekoyide yo. Ozwi mai moko ya moto ya moke, otie na tasse. Ofungoli mai moko tiède, neti mwa chocolat moko boye, oya na mwa goût moko elengi boye, omeli. Ntango okomela, quelques minutes après opemi, osentir ke biloko elongwa na mokongo, ezonga malema, ozongi ndenge moto azalaka. Place baoteka Maxi Bio Café, okomona baoteka etu Max. Ofungoli yango, okofi bango ndenge mwana amelaka libele. Ntango ekosila, vas-y. Omoni solution na biso. Merci Bio Café ezongisi sourire na ngai. Nzoto esengaka ekila te. Soki olingi ekila elongwa na nzoto, tala solution. En tout cas, solution ya baproblème ya santé na bino, c'est Maxi Bio Café. Pour trouver ces produits, une seule adresse, chez Zwaka. Nous sommes sur l'avenue de la Nation numéro 12, Kinshasa Gombe, référence City Market. Nous sommes juste en face du centre Wallonie-Bruxelles. Maxi Bio Café, la solution à vos problèmes. Il y a tout dedans. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko, tomela yango, tomela yango mpona santé na biso. Ezali Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende X Bass.